Moto afandi atali ke ndenge naza boye, nabundi trop na vie, naluki nasali commerce esimbi te, nakóma na nga pasteur. Pede vraiment en costume. Donc tokopiaka mobimba. Donc vedi ntango ozokopie mutu, okopie na nde akota awesi. Biso ba Congolais tokomi lokola bato tozalaka na biso na culture te. Toyebi ke eza na mutu te oyo esi bateya ye abongoli motema sur place. Bandeko ya basi oyo bazoba bavanda na bapede, napesi bino mbote esika efandi bino. Mbote ba papa, mbote ba mama, esika efandi bino bandeko mibali pe basi. Eza toujours votre humble serviteur Gustave Malako, autrement dit Copperfield Mobutu, coup d'avantage nde azongeli bino lisusu lelo oyo na lisolo mosusu ya homosexuel. Mais pourquoi lelo toponi tolobela sujet wana? Po eza sujet oyo tomoni yango nde ezwi esika, tomoni yango nde neti elingi ekóma na accès na ba société na biso. Pourquoi tongi tolobela yango? C'est comme si ekomi idéologie oyo comme neti na obligation. Mais pourquoi bandeko bazolinga bandeko mibali mingi bakomi ko se jeter na kati ya lisolo wana? Ekomi elengi mingi na kosalela réalité nango. Tokolobela yango lelo na kati ya émission oyo po tobimisa ba antivaleur nyonso tu wana, tokolite contre yango. Toyebi ke eza na mutu te oyo esi bateya ye abongoli motema sur place. Ezalaka malembe malembe, tokolite na yango. Pe lelo tokobeta, tokotouche mokie esika bandeko na biso ba pasteur. Tozofinga bino te, tozobimisa nde ba antivaleur oyo baza katikati na bino kwa. Toyebi ke ya malamu baza oyo balingaka kotambola bien mpe batambolaka bien, mais ya mabe neti nde bazodomine koleka mingi ya malamu. Ntango biso tozotimbela, tokokanga monoko te, fo topesela idéologie yango. Ba Kinois, ba Congolais batimba bana bazwa mayele. Tobandi lelo, tobandi nao na lisolo ba PD. Lelo oyo ki PD ekomi option moko facile. Toyebi ke eza na ba, toyebi ke eza na, toza na, ya na ba genre ya bato oyo babotama neti mwasi. Donc abotama neti mwasi, n'est pas dire que soit abotamaki neti mwasi c'est qu'aza PD. Veut dire quoi? Il y a des gens oyo babotama na bango esi balemba lemba. Mais lelo toza na ba PD vraiment en costume. Alataka costume, aza ko apparaître comme un homme, mais na CC aza ko osala makambo mosusu. Lelo oyo toza na phénomène lele. Mwasi oyo ndenge aza wana, pe lelo bazoloba ntina ba internet, bazobima avec figure na ye. Oyo nazoyebisa bato na bi, Jésus saya na ye. Sauf que tobandaki kozela Jésus na nzambala, tobandaki kozela Jésus na suki mwa milai, na pied de Jésus na makolo. Mais Jésus lokwa esi azongi na libandi, alati chemise moi lemba lemba, alati mbati enfilé, moye bato bakipe ye eza te. Mais Satan na lokwa ye na fashion, araza suki kitoko, alati lunette bien, tshombo bien, aye na système oyo bato balingeli. Bato tout neti bazokipe na bango diabolo. Pourquoi lelo to toucher na bandeko ba PD? Ba antivaleur wana oyo tobengi ba PD, eza mode oyo epa na biso ba africain eza nanu, oh, eza contre culture na biso. Manque ya valeur ekomi osala ke to copier tout. Biso ba Congolais tokomi lokola bato tozalaka na biso na culture te, bakomi nde komemela biso culture wana. Na mekaki kotala mokie ambassadeur ya États-Unis abimisi drapeau moko ya ba PD. Donc po ozala na accès, po ozala à l'aise, po ozwa doki, po makambo ebele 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 oyo ezala na ba avantage na yo, fo mingi ozala PD. Omoni ke eloko ezopesa ngai somo, ezopesa ngai kobanga. Nazofanda lelo nazomona ba Kinois, ba journaliste, bato ya théâtre. Qu'est-ce qui fait que po lelo neza bo jouer rôle? Faut zaka PD. Pe na ba rôle bango ba jouaka wana. Boloba na ngai toli oyo ba memaka ya malonga, conséquence ni ba pesaka kozala PD, ba pesa ba tirer comme conseil. Na bato bazotala bango. Donc phénomène wana eza phénomène moko eza malamu te. Yango lelo tongi totalisa bato. Balobi travailler, prenez de la peine. C'est le front qui manque le moins. Na vie soko oluki facilité, mbongo ya facilité ezalaka na buzoba mingi. Lelo oyo ndeko omikabi kimobali na yo mpo na iPhone 12 Pro, tozongi na ndako, obeti libaku, ekwe, epanzani display. Oke na ndako, otiki likolo ya mesa, mwana asimbi yango, ekwe, epanzani display. Oyo yo osali, récompense nango eza nini? Comment se fait-il biso bacongolais to perdre place na biso tout d'un coup mpo na telefone? Bandeko, to perdre culture na biso tout d'un coup mpo na ndako ya kofutela, mpo na jean, mpo na voiture ketch oyo ozopesa to oyo bazozwa yo. Oyebi sort nango, lobi okovanda mpo banda kopublier ke nga balokanga famille na biso tobongaka te. Mais famille bokobonga ndeni to oyo kobonga ndenge nini? Marche de vino eza malamu te, ozotambola kitoko te. Yoka nti vie facile, mpo zwa yango to réussir na vie, faut oleka na nzela kipede. Non, créativité mosusu epa na biso eza te. Toza na makambo ebele ya kosala. To nani ya biso yoke so bandi mosala lelo, faut bima kaka lelo? Tozalaki na bapapa na biso basala théâtre kala, tozalaki na baleader ba na biso basala babeta miziki kala, mais tomona bango na babuzoba oyo tozomona lelo te. Donc lelo oyo eloko ezosengela na biso, eloko ezosengela na biso bajeune, topréserver bavaleur. Ata lelo, so lelo tokomi se retrouver na makambo ya dot 500 $, eza contenu ya nini? Mpo congolais esi aperdra déjà valeur na ye. Congolais azoyeba eloko oyo ye akosala te. Mobali asalama mpona kozala mwasi te. Bandeko, nayebisa bino, nga ndeko na bino, mobali ya solo mpena na makambo etali homme avec h, Bible ezo, même Bible ezodéfendre yango. Péché, c'est autre chose. Bible ezodéfendre mobali oyo asangani na mobali asali péché te, mais asali abomination. Oyo bozosala eza grave, oyo bozosala eza grave. Tozosala makambo par ignorance, tozoluka to apparaître na bacompétence na biso te, bacapacité na biso te. Soni nini oyo tozokisa na bafamille na biso? Nalanda ndeko moko na moko na net azodéfendre, alobi kipede eza choix ya mutu. Congolais, ndeko, tala niveau tokei, tala niveau tokei. Par là tokokumisa kimobali na biso. Koma oza na bandeko, oza na baleki mpe ngai eloko monga na kamwaka, eh? Na bandeko basi oyo bakangama na bapede, bolimbisa nga na terme, boza mayele te. Bolimbisa nga, boza mayele te. Bandeko basi oyo bokangama na bapede, bolimbisa nga, boza mayele te. Napesi bandeko basi oyo bazoba bakangama na bapede mbote. Mais comment est-ce que bato oyo bazodéborder, bazokɔta na cope na bino, bino bozokanga? Mais eza mpe nde moso biso bazweli yo mbanda, koyende obundisa mbanda wana te. Comment se fait-il oliaka na pede, omelaka na pede, ozochange bilamba, voire même liboso ya pede wana? So babiso oke mobali no azweli yo mbanda, okobundisa mbanda wana. Or bato oku baza baodéborde, donc bato badéborde, balekani kopo. Bino bonge bosala, bango baye kosala yango. Makambo oyo bino faye bosala, bango baye kosala yango. Mais bovandaka na, bozwaka ntango ofanda na bango, komela na bango. Kosala makambo tu na bango. Bandeko ya basi oyo bazoba bavanda na bapede, napesi bino mbote esika efandi bino. Soki bokomaniola to bokochange, ekozala malamu mingi kwa. Fonctionnement nini? Congolais. Congolais kuta ko mwa sepela ko, mieux faut baloba ne. Omoni ono oza boye. Ozalaka neti Nigérien. Nde amoni kaza na valeur. Nde amoni kaza bien. Tokenda donc ne biso tokenda tozoke libanda ata kutu baarabe batambolaka na culture na bango, ata kutu arabe atambolaka na culture na ye. Donc biso toza so tokei place tokenda na mobimba, donc tokopiaka mobimba. Donc vedi ntango ozokopie mutu okopie nani akota awesi tala degré. Donc ozokopie mutu ozokopie na buzoba na ye, ozokopie mutu ozokopie na bade jamais. Donc lelo mpena monde na ntia soki baosaka na biso toa na biso bikopia kopia. Lelo monde na ntia so toa na valeur te, toluka ngo place mosusu te, biso moko toza na base ya makambo tu. Nalandaki misusu na net bakize babino bato ya poto nde bato baoyi baya na système wana na bino bato ya poto. Eloko bokende kokopie donc okei biso toyeba kala bajika bazali bongo te, kala biso toyeba bajika bazali bongo te. Donc jika ntango awuti aye rien qu'aye na baforme, bocomprendre ke mentalité eza différent, bocomprendre ke idéologie na eza différent. Vraiment bandeko tosala effort na système wana. Donc vedi so omoni ndoki belela ye pede to alingi approche yo kozala kidiba te, kinwa timba telemela ye, soki fimbu beta ye fimbu, mbata beta ye mbata. Ça m'étonne lelo toza na kati ya mboka église kilikili, bapasteur voix, mais comment se fait-il dose ya baeglise ezomata, nombre bapasteur ezomata, mboka mpe eza koémerge na buzoba. Bapasteur rôle na bino c'est comme si bozoyeba te, bozosala rien du tout. Bapasteur tofingi bino te, tolobi na bino mabe te, sauf que esaleli na bino kati na mboka ezala nango malamu te. Bato lelo nde eza boye kosinteresse mingi na mabonza. Donc ekomi nango lokola, ekomi nango lokola business moko boye. Donc moto afandi atali ke ndenge naza boye, nabundi trop na vie, naluki nasali commerce esimbi te, nakóma nanga pasteur. Lokola eza mosala eza na problème ya paternité, eyaka na chef oyo adirige yango te. Donc muna moto akolamuka na ntongo akomi pasteur, muna moto akolamuka na ntongo abule idéologie oyo abule asala oyo alingi. C'est un défaut bandeko bapasteur. Bino moko environnement tozofana na bino, bozotala évolution. Mabonza tokopekisa bato bapesa mabonza te, tokopekisa badime te, mais tozala focaliser na idéologie wana te. Nayebi naza conscient, biso to tobandaki kokola tozalaka mpe na bamanke ya baeglise, toza bana mike, tozalaka bamanke ya baeglise na bakartier. Yango ezalaka mpe mwa système wana kindoki, bakangi kuna bandoki bana na babebisa bango na quartier, bayiba bakaleson, bayiba bato bambongo, baboma papa banini banini, koko mwa bloka bato. Naza conscient ke bambunda na bino wana bobetaka wana esalaki mwa apport, bamakelele wana ekimisango bandoki ya mike mike wana na bakartier. Boyebisanga lelo oyo sikoyo tokomi wapi, tokomi na niveau nini? Bapasteur bozalaki na mosala makasi, boyebisanga lelo est ce que mosala makasi bozalaki nango yango bozokontinue nango? Bapasteur bango moko baza na base ya séparation, ba entre bapasteur bayokanaka te. Toyebi ke bapasteur bango moko bayokanaka te, bapasteur bayopanza bafamille. Est ce que ezalaki rôle oyo bino faki bomemela biso ntango boye kolakisa biso ke mateya oyo tokendaka kozoza yango te, baeglise oyo tokende eza yango te, bino nde boye na baparole ya solo? Est ce que lelo efaki masumu na mboka oyo pena ezwa place oyo ezwi diabulu pena ye topesi ye divan afandi na kati ya Congo? Na nombre baeglise toza nango, nombre bapasteur bazobima chaque jour, bapasteur bazobima mikolo na mikolo. Bandeko, mutu na mutu place avandi amitala mosala oyo azosala to mosala oyo ya bandeko kosala, mbando nango eza nini, résultat nango ya malonga ya malamu eza nini? Motema mabe Ezokola na baquartier, ezokola na mabota na biso, na misala. Bapasteur bango moko nswa bazokoka kofasi, bakoka koyede bandimi te. Nga namonaka yango, nga moko naza na bapreuve. Pasteur aye, opesi mabonza te, ayebi ke kote wana bapesaka mabonza te, osambelo na soni, aoya mpena na mesa nano eza boye, Nzambe apambola, abwaki aleki. Mais soki akomi place oyebi ke bapesaka mbota likasu, omona mpena pasteur place wana akobimisa masanjoli tu, akopesela idéologie tu mobimba, mpo ayebi ke kuna na suka bapesa eloko, fo basentir kasali eloko, asali mosala. Bino moko bomitala, bapasteur, mosala na bino ekomopesa fruit nini? Botala lelo oyo bandeko, kipede ezwi mosala. Toloba seke eza circuit oyo bino mpe ntango mosusu boza na kati. Na juge bino te, ntango mosusu bino mpe boza na kati ya circuit yango. Nde eza boye, bapasteur lukuta, napesi bino mbote esika efandi bino, na bandimi oyo azoba oyo balandela bino, napesi bino mbote esika efandi bino. Neti na, ne nakotisi bino na mutu, boyebaki na kolandela bino ntina lifobo. Temps mort eza te, tocomprendre ke excès de temps mort, buzoba ekoti trop, distraction ekoti trop na bandimi na bapasteur éparpillé, position ezoyebana te kua. Mwana mboka, timba esika evandi yo. Oyo tu omoni ke ayeli yo na idéologie ya mabe, bwaka ye. Baliaka ngai ngai na soni te. Eza toujours votre humble serviteur Gustave Malako, autrement dit Copperfield Mobutu, coup d'avantage. Nakobosana te baoyo ya nga, baoyo balinga bapasteur ya lokuta te, nakobosana bino te esika efandi bino. Ve na nga officier Pichu Tango Fort, yayo yango wana, olinga bapasteur ya lokuta te. Le président Danilo quoi, un esprit saint dans un corps saint, batela kovebi, olinga bapasteur ya lokuta te. Masa na ngai wane Lumbala, le Parisien béton, ndenge olingaka, nayebi kolinga bapasteur ya lokuta te. Napesi masta na ngai Jean-Paul Gautier, ministre na kati ya Lwanda, nayebi ke yo mpo olinga bapasteur ya lokuta te. Napesi masta na ngai Gelor Sapa, Aigle Royal na kati ya Roi, napesi yo mbote. Madame Rachel Lushiku, osantira tozali toujours. Bébé Rose, le bébé de papa quoi, et son petit frère Georges Lushiku, père na bino yeyo, toza wana toujours mayele mayele. Master na ngai Général Gezo Bobish Bureau D, ndenge olingaka kane tokosala. Gauthier Danzenza Bumbu Liboke, sans oublier mon coach Eboka Style, aolanda nga kaka, mon bébé éternela. Bamaster tout, bandeko to esika efandi bino, bozolanda masolo oyo, bacommentaire ezali, baidéologie eza, baconseil ezali, toza na mpona bino. Numero eza koaffiche wana na se. Tokoyamba, tokoyoka comme badéclaration. Soki badéfaut eza, bopesa. Conseil eza, bopesa. Porte eza polele, matoi eza polele quoi. Toza na mpona kolandela bato to ya mabe, oyo idéologie ya pd, oyo idéologie ya pasteur mabe, totelemela bino. Ale timba.